ça va, hein. L'émotion, l'émotion, ça m'entasse. Voilà, Balandia cœur sensible, Balandia cœur sensible. Touch Romona and Konabiso Nakombo Yaya Papi. Komunae Papi, Komunae Papi, hein? Balekine Bazo Benge Ya Papi. Donc, Aouti Koti Kabiso. Accident Oya Sali et Meme Naliwa. Mais nazo kande kone ya mwasi kobele la. Ya papi, nabande koye bisayo. Tangu yo zo salambongu na yo lia yango. Na yo kinde kona mwasi azo be ilandengwana. Ke ya papi, tangu yo zo salambongu na yo lia yango. Mais ya papi, je ne sais pas, nga nazaka asing maloba. Yale kina emo kwa ya mwasi ndenga zuluba ya papi na bandai kubele la yo. Tangu yozo salambo unu fo olia yango. Sa vedir ya papi asaraki maboko ya mkokoto.
oyo babengi flambo. To sala kate kaka muta kufi okamati bolamu nyonsa mokili onyetike niye. A même temps, azala kipe na makamuko ya kidega. Ndeko na mwasi alobi ya papi nga na zaka asima loba ya ndeko na mwasi. Kere sensible sili wa o na bakislangi lokote. Nazaka asigliwa na e, si maloba ya leki na mwasi. Alobi ya papi, S-bands, soit bis, soit train, et kikute o combien po ozono risque ya boeko ya makolo. Wana maloba na maloba ya leki na ya mwasi. Abi S-band, train, ou bien bus. Et que coûte combien y a papi aux wakano risque ya boue ya koyaka makolo tala bisika ya boue ndengisko ememyo na liwa. Ndeko pe ya mobala bandeko ko filma lobi tala esika ngo yangoyo batuteli ya papi ba voiti place wana elekaka toujours ndenge ndeko na bonga mwasi mswa lobi ke na vitesse makasi. Ango balobi soki na 50. Mais place ango balobi eza vraiment na risque. Voilà. Mais ya papi ça veut dire alonga kanda kuti place wana alekaka place wana na makolo. Bande konanga ya poto. Eza kaka conseil kaka. Papa na biso papi asakei etikali ngai na yo. Eza na bato ebele bazana bizaeli wana balanda kèr sensible. Ya kozala na vi kaka ya nkokoto. Vi ya nkokoto penza. Vi ya flambo. Eza malamute. Ndenge zaka abonimana osoko sombi. Eza pona emwa. Ozo tambo la nwa lez. Eza pe bien pona sante na emoko. Na sans nini. Soki na musala esengeli olongwa 6h30 par exemple esengeli olongwa 6h30 na musala mais na ndenge sikoyo ya makolo okomona fo olongwa na 5h puisque ozotambula makolo mais soki oza na abonnement na yo o prepare biloko na onion sona tongo okolongwa par exemple na 6h30 o longwe na kimia nyonso. Mendenge okoko longwa na S-band, ou bien na train, ou bien na bis, na 6h30, na makolo fo o longwa 1h30 avant, puisque yo zo kende makolo. Nyonso aneza ka risque ya santé. Santé keza mobulu po na mopepe, nyonso ezwa kayo chaque jour, okomo na abonima oyo lingo somba place na distance wana. Peut-être eza nango abonima ya 45 euros par mois. Peut-être eza ya 70 par mois. Peut-être eza abonima moko. Ezo koute peut-être 120 par mois. Ale, bon moina yo. Eke ika kaboye. Na ajo yo. Aza pena na mokolo te. Aza na ye mwa papa me. Nandimite ka komi kote soki ya ba ajnin. Tala liwa o epesi pasi banyati ya papi. Na yeba kape papa moko bo yazaka na mbongo ebele. Papa wana banaye ko somba sardine azo divizango an de. Moko alie na ndambo alie na tongo, ndambo alie na poko epu akubomba umu sika. Bana ba mwona te. Ndeko papa wana azaka na mbongo. Me abanaye ko lia mingi ba sardine. Ezala amaramu te. Tomuna ape ana poto. Okumuna muta ana mbongo. Miokota ana frigo. Bashaktere zate. Ata ndaku mususo utu nata kafa pambo otens. Na sombi ten. Bande sile kina olinga na somba. Bande. Bambongo to bombi la mudela nde wana. Tolinga kipeto koma peka kaba miliader. Miokumuna to otu uneka kurompo ngaba. To otu uneka kana rompwe. Ya papi, ake kaka boe, wana maloba ya petite sœur na ye, toyo kin biso nyonso ndinga a petite sœur na zolela, ya papi na ye bisaka yo, na bele la kayo, mbongo na yo fo liaka.
Eske mbongo ngo oyo yoko sa ila riska bo oya kama kolo. Otindi laka mama afuta ndako bie papa, rien du tout. Waneza maloba, ya ba fami, ya petite sœur na ye. Aza na emotion denga zole la. Donc, ya papi, bon kokotu nde mutememie na liwa puisque place wana esengela ki abanda ko matane na S-Bands. Ilinga ki vraiment ebanda ko sala malam. Me ya papi abanda ko kende ko traverser autoroute wana na makolo. Yango esali ete aleka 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 jour wana na ebite soka sala ki na pongi ou bien abanda ko nimba. Ou bien babouyar ndenge zaka na misu ezaka tongo peso ke za makasi bouyar wana okoka ntsa ke voiture za musika ntoka se koma ki pembe ya papi aleka kaka boye voiture e kindu mona ya papi e memai na liwa bandeko ya basi pe ya mibali na poto na bon début na kombo na Yesu. Vie ezala kaka moko ezala mutu mususu mona na poto azo ganga na liambika kala me akenda kana mezo africaine amona ambika wana pesa ka exemple na zola nsana ngaya papi malobate me ngai lokola na zamu palanga sisango na kokiko zape na ba exemple bele sima elikambo oyo sima ya maloba ya ndeko na ya mwasi. Mutu mtuso mwona lupina liambika kala me atkenda kana mezo afrikeni amona ambika. Ako mwona batye kaka ya mukie na deyro. Aebike mbika na kekota mbisa waka kwa pe bonga bilo kekota kalikile. Omona tiki me azana posa o liambika. Nde kunanga. Soki ozana mbongo. Ozala ampe shete na iloko mokuboye. Bande kunanga ye. Mutu msuto muna kaa solo ba oo. Na lia mfumbwa kala. Me mfumbwa za wana. Azo kalikile mfumbwa. Mwamba. Mbisa oka oka. Tu konsor. Ya zo muna kaa ke. Eza ba depans. Vome kaka. Asomine kaka. Sardine. Ya ba saint. Semul ya ba saint. Tous les deux wana azana moins de 1 euro abalusu semu alié mais ça vite na vie fo nzoto pe sepelaka na vie nzoto lobaka te mais nzoto pe fo eyebake fo emonaka ke na ngai nzoto na lata nzoto ya ndeko oyo mais ngai nzoto na mona peke kolon nzoto pe alinga pe ngai nzoto comprendre na lobeli voilà balanda cœur sensible. Et ça li passe na mawa na soni po na ngapo ndenge bazolela nyonso bazolo bawana to landa lisusu bongo to kata na biso soki olingi oliambongo no osalaka na mokili ndeko na nga vi eza moko liambongo na yo na chaque les premiers soki pe okenda musala o tiaka mbongo ya ya abonima pembeni, osombi abonima na yo, osotambula na kalme. Mutu mtuso mwona, abonima, par exemple, eza 45 euro. Par exemple, eza 45 euro. Meko mwona mutu otamboli, ifale, oza na abonima te, ifale ofuta na bis, par exemple, eza 3 euro, ofrode, bakangio, oye kufuta 60 euro. Si 45 euro ya panda, un mois. Voilà. Donc, biso moka to tourna ka autour du soleil pendant 365 jours et 6 heures. Donc, tozo détruire banzo na biso tozo tourner kaka au rond-point. Tozo gagner pe le côté to voir ma pété même mutoza ka en kokoto. Donc, et ça linga passi to landa. Tozo pa wa. Je suis en train de me casser. Je
talanan. Bon, on a la lia. Donc, à mon égo, y'en a ma colo. Qui n'a fait tout le monde au foot la papa n'a pas de maman il est côté place à tout le monde Voilà, bisous tout moni, il y a papier qui est. Ndenge bazo la sa place on ande auta kanda kuna ima kolo le kina mwa sa zole la. Abi na bele la ka yo ya papita la, abi risque ya boye frema. Koyaka makolo. Soko sombia boni meki kuto kombien, ya papi. Abi mbongo oyo bomba, eske ofuti la ka mama nda kubie papa. Donc ya futa ka nenda ko ya tata te mama te na Congo. Baye baka pete mbongo ke ndaka wapi. Donc ya papi akufi. Donc ya kei. Ete yanga ina yo, soki mama osomba iloko, somba ndeko. Soki olingi ozala lez, atana transport, somba bonima na yo, panda un mois, okotambo la lez, liaka bien, ozala kanan kokoto te, olingo somba tan taba na yo, somba, vieza moko. Merci beaucoup, à la prochaine, bye bye.